voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chilouizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, maman na ngaye. Oh, yango yo, eh. Salut, bienvenue dans un spécial rendez-vous valable au présenté Bino en ce moment. C'est que nous avons reçu beaucoup des appels na niveau Bandeko Bazali Bandakuna par rapport il y a prophète Israël Konde auto. Je pense que Bandeko Ming Botala Raba programme na biso on a l'habitude souvent na ba vérité en face il y a ko tchela rabino yé pour que bolandaka ba matéya to ba message dans un spécial na Bandeko Mingi Bazali na kati ya Bonzambe. Mais là toujours j'ai reçu beaucoup des appels concernant situation mogozo s'est passé dans niveau ya Potokuna. Il y a une femme oyo a sali bodio disant que prophète Israël Konde azo bimanaye aza femme mariée et il y a beaucoup de réactions na bandeko belé. C'est pourquoi je voulais avoir le prophète Israël Konde lelo en direct na niveau ya émission na biso pour que to mekapé kosololana ye koluka koyeba ce qui se passe na ministère na ye depuis à Kepoto yango déjà mikolomo ebele et par rapport à la situation ngo eza nini otomoni mama moko na bodio aza kolela zo senga mobali na ye pardon par rapport ya makambo oyo bazo sala na prophète Israël Konde. Eza vrai ou eza faux? Tokoye bango tout au long de cette émission. Et là j'ai dit bonjour na ba téléspectateurs nyo sepi na pesi bonjour na prophète Israël Konde aza na niveau ya France rotala biso. Question liboso toto na prophète Israël Konde na bandeko ba rotala biso. Eza d'abord koyeba ke okendaki poto neka kezalaka ba korone kuti okuna mais jusque là to moni ovandi mo mikolo ebele kuna to ngito yeba OK poto libela osundoli église awa na Kinshasa poto moni déjà kuna église msusu c'est ça mais to zomona bandeko bazoya ebele na kati etonga na oso répondre biso d'abord na question autour ka to yeba kokene na poto ezali to komi kuna libela to ezanemi parce que to moni église mobimba et c'est vandi kuna prophète Israël Konde. À vous la parole. Merci beaucoup, mon frère Vincent Zamba Pambolayo. Bible Lobina, Osée chapitre 4, verset 6. Mon peuple périt par manque de connaissances. Mon peuple périt par manque de connaissances. Tabazolo ba connaissance, na vie à moutara na pour sa connaissance. Avant d'agir, to osalelo nyo son avis, il faut avoir la connaissance. Et ça, le col ozala mutuka, ba ataya kito commun. Ozala connaissance, te comment ko démarrer, ou risquer, ou tout abattu. Donc, du moins, il faut avoir la connaissance par rapport à l'opposant. Bakoye bisope ke loba neti voy naza na juriste te. Bakoye biso ki banda le komi juriste ke plaider pour na mututel. Je ne saurais pas parce que j'ai pas la connaissance pour la matière wana. Donner la connaissance wana te. Boko continue nanga quelque part va faire ceci vu que la connaissance wana te na kokate. Même ordinateur ko manier ko kombo on n'a pas cette connaissance. Mais pour na ko manier bien faut na soit connaissance. Yango Bible lobi mon peuple périt par manque de connaissances. Bate belé bazo bunga parce qu'il va avoir la connaissance. Mutu pas koko loba, mutu pas koko agir parce qu'il n'a pas la connaissance. Mais lorsque tu as la connaissance, on va très bien. Yango moni même na kati ya Bible lobi na biso ezali roi ayoka matoi mibale. Moni lito yo so yoki, lito yo so pe fo yoka. C'est ça qu'on appelle la connaissance. Et tant ko yoko sangisi o bien OK za la kavoy. Que Dieu soit loué. Ya on a dit merci Vincent. Na appel na yo merci place ça nazo répondre à la première question et copier sa toute connaissance c'est ali le prophète est quinois, c'est-à-dire que le prophète ça na Kinshasa a une adresse, il est chez lui na nguma na ma campagne donc na commune ya Ngaliema donc o bazo landanga ba bi ke prophète avant d'aka bisika wana batu ya pembeni pe bazali babika prophète azala bisika wana donc Zambe apambola bino mingi. C'est ça d'abord mon adresse où c'est normal parce que mon toi ça pas devant batu pose une adresse connue donc c'est un peu ça Zambe apambola bino au besoin na na Kinshasa mais commune nga matete c'est là où nous faisons le travail du Seigneur et partout musala Nzambe ezo salama et pourquoi pas Kisenso et partout donc tika Nzambe azwa lokumu. Kovanda ana poto eza okota libala te. Dieu m'a fait grâce. Ya ozala pananga eza ngolu.
na évite sous mutuba kota la oui poto ça la réalité na ngom takei ba réalité zali ba tutu na poto ba bi réalité. Mais moi en particulier Dieu m'a fait grâce. Il m'a fait grâce, donc je suis chez moi. Donc dans ça l'émission dans ça panangai. Donc j'ai mon adresse. Donc c'est un peu ça. Quand tu la question on va répondre ko taliba la terre ko taliba la terre dans ça pananga. Donc c'est clair. Donc je suis responsable. Donc je suis marié, je suis responsable d'une grande famille. Donc je suis chez moi. Donc on a réponse à Liboso. Merci. Yami Balé. Pour na bande ko na biso ya Goma. Goma eza moko ya mboka o nga na tamboli mingi pour na évangile. Na za moko ba prophète pendant la guerre. Na bandeli pendant la guerre tokendaki pe to teyi na Goma. On a sali activité et belé na mawanzambe na Goma na Bukavu. Donc zamba pambo bande kwa Goma ya ba Bukavu. Lelo passe koti na Goma na makambo volcan ça fait très mal. Nazo kotala ba image on a 2-3 fois ça fait très mal. Mais prière na biso toujours soutenir que kimia ezala na nyonso. Et zambo na pas permettre de participer. Natana 1 euro tout le monde basali nzambe nyonso wazo sala. On est prêt à le faire, biso peut contribuer. Mais prière na biso zali que kimia ezala. Cette fois-ci ou jamais la paix est pour revenir na Goma. Mais bien aimé, muto avandi na Goma ebi Goma komeza kitoko. Koma yebi place ezaleli. Ba yebi ndenge ezali na lake, koma eza ku Bukavu, koma nyonso ezaleli. Alors na yebi si bande kwa Goma kimia ezala. Nzamba za mettre à temps et circonstances et toujours qu'on continue, qu'on prier, qu'on déclarer kimia pour na bino parce que c'est une partie ya mboka mobimba RDC. Prière na biso pour na Goma kimia ezala. Zamba zolokumu. Merci beaucoup. Dona yebi mo makambo Goma mo muke na mawanzambe. Troisième question, nous allons répondre Vincent. Nalobi troisième question, nous allons répondre Zali. Musalo tozo sala lelo awa ngolo nzambe zali. Kovanda tovandi pambate. Dieu nous a donné l'adresse. L'adresse Ezali, toza na 9 rue de la Poterie, place église Ezali, place toza ko adorer zam. Les 12 oyo tozo totaliser une année. Donc adresse ya Père Konde Zana Saint-Denis. Et on a salué toi Saint-Denis, Nyon sur place Rosalie. Merci parce que vous êtes tellement belé. Merci président Parlement. Merci Zaba Pambolayo. Parce que tu m'as beaucoup appelé. Merci. Merci bande quoi Saint-Denis. Parce que Saint-Denis, est à place où ba Congolais peut baza belé, bande konabiso baza mingi. Et c'est là où tu as permis que to banda église. Donc c'est là où je suis à Saint-Denis. To banda qui na 17 boulevard de la Libération, netoye na Poterie 9. Et c'est là où nous allons fêter notre première année, Ezali le 12 juin. Donc c'est samedi 12 juin, des places au bon de la Kuna. Et en plus, Zamba Salinga Ngolu, pour la fêter 31 ans. Donc au qui ça 31 ans, c'est pas facile, c'est une grâce. Depuis le 14 juin 90, on a qui consacré. Til le loto komi 14 juin 2021, donc 31 ans dans le ministère. Tomoni est belé, toyebi est belé, nous glorifions Jésus-Christ, Zamba, prophète Bolia, ou ya benganga na ministère. Donc c'est un peu ça, c'est là où je suis, nous toujours travaillé. Donc on a fêté une année nanga, na 31 ans, il y a ministère. Donc c'est un peu ça. Il y a un ici, sur partout aux Hollanda. Qui veut dire quoi? Avec Dieu, on ne peut pas échouer. Ce qui te échouera dans ma cambre belé, dans ma formule belé, mais avec Dieu, on ne peut pas échouer. Jamais, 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 tu peux échouer. Donc c'est ça mon message, tu peux échouer jamais. Et tu zaliwana. Et na zone dima, les 12 et samedi, partout ici kozali. Na bibi sika oyoza bande koza na Île-de-France, boza na François na Belgique, partout ça yaka. Parce que na 4 événements oyo na invité basali nzambe. O bazouta de part et d'autre. Bazouta na Angleterre bazakoya, bonso bazouta Allemagne na bane bela basali nzambe. O babi ke tokozala na yo toko prier. Merci même mon frère Georges Wazana Lille, c'est mon fils abi prophète, nous serons là. Donc il y a le banabatu nyonso bozali Tobi qui est événement. Nous allons introduire une personne.
na grâce na ye. Et c'est ça occasion pour moi de prier aussi pour les aînés de la famille, comme je le fais toujours. Donc, ban na liboso nyonso zolandanga. Quand on zolandanga boy, yebaka oza invité nanga, il y a le 12 juin, 13h30 c'est au bandi. Adresse est facile, 9 rue de la Poterie, na Saint-Denis. Donc 9 rue de la Poterie, c'est là où nous sommes. C'est là où nous invoquons notre Dieu, notre Seigneur, le seul Seigneur et Sauveur. Oya bikisaka akangolaka, toyebikaka yewana. Donc c'est un peu ça, mon frère Vincent, pour expliquer ce que nous sommes en train de faire. Donc Zambe a Pambolayo. Merci. Na 4e ou 5e question, mon frère Vincent, je vais répondre. Dans le lobby, réponse dans la question au lobby, est simple. Baye barana nous mutu. So ebi mutu te za problème. Naza mwana ya ikambeli. Ndo biso tubarabana molimo. Naza mwana ya prophète Bolia. Il m'a baptisé na mayanjili. Moi. Je connais ce Dieu-là. To batela ko biso to bengi ikambeli. Nde yangwana tozana yango. Na kati ya ikambeli wana etinda kabiso to tambola na lolenge nzamba lobeli. Nde eza bongo. Nde nazo présenter bino ami moko nda ko répondre très bien na makambo yo parce que j'ai compris bato yongo yoki ndenga pe na yoki. Ndego yoki audio ngapira na yoki bongo. C'était comme ça, ndego yoki ndenga pe na yoki. Mais j'ai compris, il y a un ami habité non. Mais quand on tourne que comprendre. Alors je fais le dessin. N'habitant aux Hollandais, on va ami ango. Oui, non, oui, ça. Parce que moi j'ai écouté, comme toi aussi tu as écouté. N'avandi pas nangana yoki, quand de batindaka, ezara bongo batindi, ngapela yoki. Yope o yoki. Mais qu'est-ce que je fais? Nabi, c'est important de demander, parce qu'il faut appeler à conseiller na vie, parce que quand tu n'as pas de conseillers, il y a problème, parce qu'il faut avoir des conseillers. So yoki likambuto moni, lukana va conseiller, luka ou tuna. Je le fais, mais la moni a conduit bien. À décevoir, la moni a conduit très bien. Parce que Zawana, non, écoute. Ok, merci, naba audio, batwa lobby, c'est qu'on doit répondre. Et mon ami, c'est le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit, c'est le meilleur ami. Bisoto yeko, bisoto abana molimo. To abani kambeli. Ba lobelo mabe me bakuta ote. Molimo santu ne a convaincu kabatu. Le loko yo kango 3-4 000 fois. Mais le Saint-Esprit, je connais le Saint-Esprit dans ma vie. Bible dit, sans le Saint-Esprit, vous ne pouvez rien faire. Donc, mon frère Vincent, Bible biboui, il vous est avantageux que je m'en aille. Si je ne m'en vais pas, le Saint-Esprit ne viendra pas. Et ça, pour Nabilo Malam, ce qu'on a là, Jésus, comment, baloba nyon sopona Yesu. Jésus, c'est notre modèle. Bible dit, si je vis, ce n'est pas moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Ce qu'on a là, Yesu. Oba bengi Belzeboul. Natali Yesu koma a multiplié ba pain ba bi yekutute. Ba sala nyo sopone Natali habité nazo mata mais souki na tiki bino bongo perdition totale. Atindinde molimo santo. Parce que molimo santo azana rôle nini pa na biso. Convaincre, instruire, enseigner. C'est le Saint-Esprit qui témoigne. Mais bien aimé, toi tu peux parler, moi je peux parler. Ben laisse la place au Saint-Esprit. J'aime le Saint-Esprit. Donc frère Vincent, j'aime le Saint-Esprit. J'ai écouté comme tout le monde. Mais mon limo santo, il est mon cas convaincre. Quand mon limo santo, nebi bato ba na bato so ba bazo bate. Bato bazo landa ba Kristo bazali. Basali nzambe bazali. Bana ya bilaka pe baza na yebi. Soki muto lo ba pe malamu to yeba. Tout tiki la molimo santo bisika sala. So tiki li molimo santo c'est bon. Moi je suis en retraite. Nazala bakai bele tozo landela. Onzambe na likulazo biki sa so sala. Donc vinanga c'est la prière. Mon toi yebi père Konde. Babi que c'est un homme azarana mangengenge. Mon toi yebi père Konde, babi père Konde azamuntu ya campus. Donc c'est un peu ça la vie à mon toi zo le belabino. Amuta campus, à côté de prière, avant de la mangengenge, babi mutoyo. C'est un peu ça. Donc que Dieu soit loué, que le Saint-Esprit a sa misalanaï. Donc, à répondre, que le Saint-Esprit soit mais tant le Saint-Esprit soit moussala, que Dieu soit loué. Que Dieu soit loué.
Tika nzamba zolokumu. Merci Vincent, je crois yangwana. Dernière parole na koye saka batutu bolandi. Je vous aime beaucoup. Partout bisika bozali, nzamba pambola bino, nzamba zala na bino partout. Kembwa nzambe zala. Mawana nzambe zali kolo la biso to abana na yi. Donc nzambe apambola bino nyonso kande bolandinga ngana na Saint-Denis. Prière ezali le 12 au place nazo ko invité batutu bonde la nzambe. Et place oza sala lokola ngai molimo santo za la meilleure amina a aider a conduire yo. Jésus-Christ a quoi abandonner mutute. Jésus jamais tika ba oyaye. En aucun jour. En aucun jour. En aucun jour Jésus-Christ yé wana za maître conducteur ya vie na biso. Tika nzamba pambola bino nyonso partout où siga bozali. Je crois numéro nangeza affiché. Merci Vincent, je crois retient numéro et à travers numéro tu m'appelles. Na mosali ya nzambe ozwa secrétaire te ozwa kaka ngai. Sonyo solo la nanga solo la nangai. Bayoka matoi mibale. Yana litoi moko na litoi misusu. Numéro nanga ngwana 0033 7 66 27 40 02. Na répété numéro 0033 7 66 27 40 010. C'est mon numéro. Na permettre benganga. Solo la nanga. C'est bien. Solo la nanga. Benganga numéro yangwana. Solo kutana nanga, y a pas de problème. C'est mon numéro. Na musali ya bato nzambe. Mwana bato bolia. To yebi kambeli. Le prophète Bolia. C'est ça. Nzamba pambola bino. Nzamba visite bino. Bisika nyonso bozali. Merci. Nabao bolandinga. Kola pambola bino. Amen. Voilà, merci beaucoup. Tout est bien qui finit bien. J'espère que Bandeko bazu précision, bazu ba détail, bayoki nyonso le prophète expliqué biso. Et moi je n'ai rien à dire si ce n'est que naebi musali naebi le prophète Israël konaza musali nzambe. Ce que za la bat oyo ndenge mora lobi que baza sima ya makambo oyo nzambe emora zo lokumu aibneni na rojije ba ebekela munaye. Mais sinon pour na biso to souhaiter vraiment que ministère na ke de liboso makambo ke ne soupli long et bandoko belé ba bongo la mitema na nzela na yo et kozaki to mingi. Merci na bandoko tout bozuta otala élément oyo tout le monde prochainement dans différentes choses na biso. Merci, bye.